I gonna tell you something because you don't know nothing. Bomoko ya Mboka is the only best site in the whole world for the Congolese community. If you don't like it, go home. Go home. Bomoko Live avec Mayasi DG na kati ya commune ya Bumbu eyindaki mabe. Mama na bagarre betida na bana quartier betida bafongoli nzela tula mwisi ya zaza mwana na mwana ayebela me moko na bango ayebelaki te akwei libere. En tout cas bino bato bozwi chance ya kolanda image oyo, botala nano est-ce que eza malamu to eza mabe mpo na bino bato bozotangisa bana na bino, boza na poto, boza partout dans le monde, bomeka kotala événement oyo soki eza malamu to mabe. Est-ce que esengeli na baétudiant base comporter boye ou pas? Baétudiant basali mama na désordre, bakimi, bazalaki na bamachette, bamilangi, bachaîne, mais libabe ekweli ndeko moko, ye akimaki bien te, bakangi ye nkuba oyo azwi. En tout cas bokondima te, mais tolanda kaka événement, toyeba basalaki nini, bautaki wapi, bapandi babiloko ya bato, babebisi bamituka. Mais ndeko oyo akweli libabe, bato ya quartier babeti ye na commune ya Bumbu. Bokondima te. En tout cas soki aza ndeko na bino, boyebisa ye mbala nsima asala susu makambo ya boye te. Mpe bino bandeko bozali kotanga, ezali vraiment malamu te kobima na baqualification modèle oyo. Tozotanga baklasi mpo ete elobi tozala bato ya minene eno kozala bavaurien ndenge bakóma koluka kopesa baqualification mosusu mpo bandeko oyo tozomeka mpe kotanga tozala mayele. Tokendaka mpona kotanga et non pour former des groupes de gens ya kosalaka badésordre na baquartier. Soki bamenace yo quelque part, yo osala vengeance na bandeko na yo mpona kotia batrouble na baquartier. Tala makambo ya boye ndeti ndeko oyo, est-ce akokende wapi na makambo oyo asali boye? Malgré tout bakangi ye, mais nkuba oyo azwi, est-ce akozala na état ya malamu? Tolanda na bokebi banso, toyeba soki ekesukile boni na nkuba oyo azwi. Ata kutu Yesu abetamaka boye te na nzoto yango azali na yango. Vraiment nayebi te soki asupporte nkuba oyo ndenge nini. Tolanda. Ezalaki ndenge nini? Mutu moko aloba, ezalaki ndenge nini? Ezalaki boye, papa, problème ezawa babeti bale na mwana biso lokola mwana na kuna na terrain bowa, lokola mwana biso azalaki défenseur, akimisi bale, babeta mwana, babeti mwana biso ndeti baboma ye. Aza na pota awa, esi esili, alobaki kobengana bala star baye kosala sabotage ya boye. Ata yo moko papa, boye, tala, tala boye. Bato bazosala boye, tozokobomaka bango, tozakobomaka bango. Bango na mbeli, biso mpe na mbeli na machine. I gonna tell you something because you don't know nothing. Bomoko ya Mboka is the only best site in the whole world for the Congolese community. If you don't like it, go home. Go home. Nazopambola bomoko ya mboka mingi. Namoni mpenza etalisi mpenza eza bomoko ya mboka, ezwi mboka, efandisi mboka, ekonzi mboka, epesi mboka oyo lolenge ya kozala na mboka yango na biso, bomoko ya mboka oyo mpo digital oyo tobanda na ye kala. Nasengi kaka na bandeko balanda bomoko ya mboka. Nkolo apambola bango. Mode.